Peuple congolais, dans l'unité et dans la paix, préservons nos valeurs patriotiques pour un Congo beau, attirant et émouvant. Un nouveau jour, une nouvelle heure est arrivée pour toi, Congo. Yeah. Congo. Na bomoko elongo na masia Kongo ikolonga kaka Kongo kote musika Melo zamba zali Tolongo la neko banga e Ensemble bâtissons Un Kongo nouveau Une forêt prospère Oya tu samba na Itopola Ah oui, arrêtons le tribalisme, arrêtons l'uniquité, Congo na biso ekobonga. Nous irons de gloire en gloire, de victoire en victoire. C'est ça, victoire à Congo. Et si nous tous na bomoko, na mboka hoya ba koko, banguna bakanga. Nzamba pesa biso potolo na yango na bomoko soki tosangani tokolonga tokolonga na kumoja na mapendo tutaenda mbele ndani ya salama na hekima tutaenga iti neema yako Yesu. Marchons ensemble, une même perception pour le développement de ces beaux pays, le Congo. Réfissons le tribalisme, le favoritisme pour la reconstruction de ces beaux pays, le Congo. Le vrai amour n'est pas dans le théorie. Pour bâtir un beau Congo, soyons unis pour du vrai. Que le tribalisme termine, que la guerre termine, que l'uniquité termine. Au nom de Jésus, que le Congo subisse un nouveau départ. Now, now, in the name of Jesus. Soya Congo, totale ma bisogno suelongo, tenano tu seme dans la mer, elongo totunga mboka, eh, Congo mboka nelaka, totanza ma pesi biso, Congolais, inime dans la mer, dressons nos fronts totunga mboka, fini le tribalisme, bitumba kosone zobo mboka, Congo. Tokolonga elongo na Yesu. Tukotanga na ikudyansa Chivaka iti tungaje Chiteka chambwila mwena mish Mukulu mkwata mkunyi mkwata Mwena katasho mwena mwela Chivaka iti tungaje Levo nous ensemble Tous commence le romain Dans la paix et l'unité Bâtissons ces beaux pays Le Congo Oza la kalokola zete ambila Bako kata eko kola Lelo eboti bambuma Kongo yoza ya zambe RDC tolingana Kongo ngumba wa madela Chitunga jitu ya kutema kubanto yelelele Bananga tunanganga nai Chikala imu bobuma Tulekele lukinule lubambu Tetu kuibaka ditunga ya Kongo Kongo tosangana Totomo la pendele Afrika Le Kongo se le poumon de l'Afrique Skandal geologi Oh Kongo Kongo ya bisoe Tongela yango Tolingana tosangana Tozala pumoko e Togo ya tribu
tribali. Tuna katala uchaguzi, si watoto ya Kongo, a Kongo, NDC. Si wote tupendane, no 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 no. Oui Congo, voici le temps de ta gloire, de ta stabilité, de ton développement. Il est temps que les vases du dedans laissent la place aux vases du dehors pour le changement de ce pays, malgré la haine de nos ennemis. Alléluia. Hey, maninga boyoka e, singa fanye bendana kaka sekata na kati baninga e, pona nini koswana e. Pona nini kubunda boya elongo to sangana totonga mboka Kongo. Ngai nasamu lubate, ngai oho nasamu Kongo te. Muswahili teo, mungala teo, kasi nasa Kongole. Makila nangaya wa Kongole, yangomba Kongole to sangana o. To sala bomoko, oto tonga mboka na biso wo wo Kongo. Waswahili, waluba wa Kongo, na wangala. Muje tukusanyike ote, tuyenge ichi, tuwe nani ya Kongole. Tusimbane mumoko, tuikale mosi, pasi vota tunga isi yetu ya Kongo. Tonga mboka na biso, totika mboka bwani, Kongo na biso ekolonga. Kabila, kwa nini ulozi? Kongo yetu, Mungu anatupa. Tuibariki, tena tuyombeye. Kongo yetu, baraka yetu. Kongo central, Moro Bangi, Sidu Bangi. Kinshasa, Lomami, na Manyema. Choix pas.